Mbote, mbote, mbote ba fidèle abonné nyonso bisika boza kolanda biso. To pesi bino mbote ya trop. To zwami awa na République démocratique du Congo, to zali précisément na ville province ya Kinshasa. Awa boza komona ndeko na ngai El Kaimo. Aye lisusu na biloko ya kitoko ya kotalisa bino. To zali précisément na commune de l'Antsele, commune Antsele. Quartier na biso ba benga na kombo ya quartier CNPP. Awa boza komona toza na offre ya munene, offre oyo ezali lopango, ezali deja clôturé na portail ya munene. Ndeko, sans vous mentir, esika osoko rate yango, ezali nde kimotema mabe. Ezali kimotema mabe, manque ya volonté. Mais soza na misolo na yo, na kanisa ko s'intéresser nanu po kota otala video oyo, o like yango, o like. O partager yango si ma bavie e bandi pe o bandi ko benga biso awa na commune Antsele o pango zwami na quartier ya CNPP dimension nango ezali 25 mètres sur 25 25 mètres sur 25 tous les quatre côtés ndeko korato occasion oyo te tala grandeur ya lopango azana portail azana quatre coins sur mire ba quatre mire ezali déjà ko tellement batongi yango na ba condition moko normal. Yango to bengi bandeko nyonso o balandaka biso à tout moment partout bisika bozwami awa na Congo démocratique na Afrique libanda ya Afrique tozwa na poto et lokolo na ba France à Belgique ba boné na biso belé belé batondi pe na Allemagne wapi pourquoi ne pas citer Angleterre États-Unis Canada boza bisika belé na Suisse ndeko bo grater opportunité oyote ma belé oza na kata kote kama tolobi ezali na commune de l'Antsele. Ezali na commune de l'Antsele. Ezali na commune de l'Antsele et na quartier ya CNPP et si kama belé oyezwami ezali 25 mètres sur 25 tous les quatre côtés ça comme mesurer 25 mètres. Tala munene na ye tala mulayi awa boza komona eza na kati ya lopango oyo tala oyezali mise en valeur oyeza na kati ya ndako oyo okopere de l'autre côté soko zwi misolo na yo otie na kati ya mabele oyo ndeko aza na mikanda ya nyonso grand complet ezali cadastré ba document tout hein ba titre nyonso ye aza nango. Alors yo okobenga biso prix na yango ezali combien le pango bazo banango na $50,000 soko ye na $50,000 sogis et plutôt oyé to bengi to memioti esika propriétaire na ngwazali pona ko discuter na kati boza komona ndenge baningi bazoza mu pepe kitoko mu pepe penda ya bio ba mangé yango wana ebota kitoko yango ne tie ba fleur ndako yango na kati ezali mise en valeur ya munene andeur ya clôture oyé tongi tala ndako ya munene kabaka ta ndako na kati mir eza vraiment confort confortable na ndenge ko sakanata. Alors ko kino pe ko rate occasion ya boyete profitez-en, joie mbongo na yo, bomba misolo na kati ya ndako boye. Tala munene ya lopango, tala munene ya ndako, azana ndako. Je pense que une petite modification koki kosala wa, ezaka kaka ko changer toiture na ba forme sou na kati, mais sinon ndako za construit à matériaux durables. Ndeko nanga, ko kanga motema te, investissement munene za na kati ya mabele, mabele epolaka nango kaka te, mabele pe etulaka te. Mabele sho makate mabele nde ezali valeur ya koleka biloko nyonso za nango kaka mbongo o bino bokenda kosala nango ba ambiance na mboka minene na ba flat ya minene na ba espace ya minene ndeko nanga mbongo oyo liaka mipende ya soso mbongo oyo liaka ba repa ya ndenge na ndenge bino boyeba komo obengaka ezali ka même misolo ko kiko disite ko sombi lopango oyo ya 25 mètres sur 25 ndeko totonga mboka na biso moko toza na bosenga ya contribution makanisi ya mutu nyonso yo mutu okenda libanda mboka kala ndeko naza koinforme ke mokolo ezali okozwa pension na niveau ya service okozwa retraite na niveau ya service okozwa licenciement na niveau ya service maladi ekoki koampeshe yo okozwa temps découragement peut-être na mboka oyo ozali un jour climat ya mboka wana ekopermetre susu te mpona santé na yo ça te demandera de faire un peu il marche en arrière pour la kozonga na mboka no pays natal mabela bakoko nde na tunyo ke so tango kozonga okovanda wapi okolala wapi nani akoyamba yo nzoka ndaku tozala kovanda kuna na famille kuna bakata kitene mabele bateka po pasi eleki
chambre où tous là où là la tant tous là bas n'amiké baka tangam bona nous bateka pour passer les kina katyamboka côté assez à manga kuna tous là où pema côté là batekra déjà bas indien batekra bas chinois et comment on a principal donc kuna rochia kuto tamu tout est mikanda bas changea bas titre bas cela déjà changement bas titre mais yo zana makaniska kozongo là les sika na sika za susuté. Ok, là, les pannes. Ok, nous foutons dans la bouteille. Ok, nous vendons dans la flat. Mbongo, combien au yoko dépenser? Mais pourquoi ne pas dans ma mbongo au yoko ne dépenser? On a la flat à minene. Ok, qui consomme bien yaboye. Otonginda kounon en dengo lingi. Moupepe qui toko. Awa tozali na quartier ya makele les alagate. Quartier moko zana ba condition environnementale ya kitoko. Moi, moupepe zo ta la fleuve kounon zago poupola yo awa. Même na tangwa poko atana moui makasi. Si ma sene pepe. Et si il y a bien, sans désordre, sans pollution sonore, talam pepe na katia mabele, 25 mètres sur 25. Le pango clôturé, boya matériau, ndako ki toko na kati, yo mondo ko ki ko modifie yango. Espace mounen, azali 25 mètres sur 25. To lobi ba priye bazo bandelango, ezali na 50 000 $. 50 000 $, o bengi biso na numéro na biso, ezali plus 243. 90 40 90 121. To bandel numéro to lobi ezali plus 243 90 40 90 121. Yango pe to tchaka yango likolo ya écran na biso. Ezali plus 243 90 40 90 121. To koya na yo ensemble pona komona mabele oyo ezana kati ya kotekama. Tala ve e aveni munene boy. Entre eza très bien sécurité kitoko. Kotala kaka libanda omonika ndenge mona kati. Donc, tout cas, il y a des gens qui sont à Kitoko, qui sont bien, donc les communications, les courants, les poteaux, les maïs, les alliés, tout y est dans cette parcelle. Donc, Bengabiso, plus 243, 90, 40, 90, 121, et le cas, il y a un mot qui est à Awa. Merci, merci.